na CAA Fumu ya Mapata. Année 2024 bandi, Mosepelisi, compagnie africaine d'aviation. CAA, aye na bon pikili kinyoso, Kobesa Matondo, Accenti, toi Sakidila. Merci d'avoir passagé na nyoso pour la confiance pour pesa kiye. Ya ko accompagner bino année 2023 mobimba. CAA compagnie à Banamboka na même occasion. Aye ko présenter na bino nyoso ba meilleure veille à prospérité. Bonheur et longévité pour la nouvelle année 2024. CAA leader dans ma partie à RDC. A offre Kibino sécurité peut bien-être. Chaque fois vous allez commander à bord, il y a un avion luxueux na ye, bon c'est pas là qui n'a pas service ni sur CAA pesa Kibino. Na boyelo kolambula sike bandi. CAA kadi lisusu ko améliorer qualité ba service na ye pour na ko sepelisa bino ndenge mesala ko sala yango tango nyoso. Toutefois, pour na kosala te mosala na ezala lisusu kitoko, CAA atikali ouverte pe disponible na ba remarque pe ba suggestion na bino nyonso. Ah, CAA Mosepelisi 2024, CPLAS na CPLAS à l'infini, CPLAS. Ngonga kokiel nyonso bosepelaka kolanda info lingala journal ya peuple pour na peuple mbote. Na bila msikani nyonso tubozwami na lombango bosengani koyeba ke chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abetaki masolo mardi 27 février na homologue na ye président ya Angola João Lorenzo et pa yuapi balobelaki situation sécuritaire ya Est République démocratique du Congo héritier mapindemi azaki kuna na compte ya info lingala. Ba président Joao Lorenzo pe Félix Tshisekedi ba betaki masolo en huis clos pour na oyo etali situation sécuritaire na Est et la République démocratique du Congo. Ezalaki bongo mardi 27 février 2024 kuna na Luanda capitale ya Angola na bokomi na ye na matinée na ville ya Luanda mokolo ya mardi 27 février président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a betaki masolo directement donc ezalaki tête à tête entre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et Longona Joao Lorenzo nyonso kaka po na situation sécuritaire na Est ya République démocratique du Congo. Ezalaki bongo sur initiative ya président ya Angola Wiklo oyo ya Luanda ezalaki suite na mini sommet ya sécurité na Est ya République démocratique du Congo oyo ezalaki organisé le 18 février eleki na Addis Abeba na Éthiopie. Ezalaki na marge ya 37e session ordinaire ya ba chef d'État pe ya ba gouvernement ya Union africaine na entame ya ba échange oyo RDC azali ko maintenir position na ye pour na retrait immédiat ya ba troupes militaires rwandaises na territoire ya République démocratique du Congo pe koti kambala moko ba hostilité nyonso na front pe cantonnement ya ba rebelle ya groupe terroriste ya ba M23 oyo Rwanda azali ko soutenir. Tobeta mwatu muke na primature pour na kososo sabino ndenge premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a échangé qui mardi 27 février na cabinet na ya Mosala kuna na primature na délégation ya kokise ya ba députés nationaux eli ya Nord Kivu. Kolela ya bana Nord Kivu eyokani makasi na niveau ya gouvernement et pa yuapi basesisaki yango na niveau ya conseil ya ba ministre oyo ezalaki présidé et pa na ye moko chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et pa yuapi a instruire na premier ministre pe ministre ya ba finance pour ete ba trouver solution na lombango na likambo oyo na bangonga ezali koya et pa yuapi ba ko rendre délégation moko conjointe na Goma po bayeba na komema lisungi epai ya bana mboka oyo wana ezali maloba ya ministre ya ba affaires sociales action humanitaire mwana mboka Modeste Mutinga na ngambo ya présidente ya kokiso ya ba député ya Nord Kivu Jeannette Kavira Mapera ye atalisi ndenge bayaki kokutana na premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge po na kosalela ye rapport ya drame humanitaire oyo esalemi kuna na Goma, na Beni, na Luberu, na Butembo, pe na Nord Kivu mobimba. Baye kotalisa eke asenga na gouvernement na lombango, baye bana komema lisungi na population oyo, pamba te bana Masisi, ya Ruchuru, ya Beni, bazali koyenga yenga
po na drame humanitaire oyo ezokosenga penza gouvernement atelema po ezali kopesa pasi na ndenge ya mokiete. Kuna premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a confirmé bango que gouvernement ya RDC déjà a eu décision ya kotinda délégation na Goma oyo délégation nango ezali bongo délégation moko mixte tomoni bongo gouvernement assemblée nationale po bakende na 4 coins ya bamboka oyo, c'est-à-dire na Beni, Butembu, Luberu pe na Goma Mobimba. Pamba te ebele ya bana mboka bakomi ba réfugié kuna na Nord Kivu. Ezali important ya ko souligner que ba exaction pe ba atrocité oyo esalemi na nzela ya armée rwandaise pe ba M23 oyo e occasionné déplacement ya millions ya ba population yango eza ko nécessité prise en charge gouvernementale po ete basunga ba patriote oyo bazali forcé ya ko abandonner ba vie naturelle na bango. Namokambemi ya président na yango Dieudonné Kamuleta, Cour constitutionnelle a traité qui na semaine ya le 19 au 23 février 407 dossiers ya ba contentieux électoraux pour na législative nationale na chambre unique na ba audience publique marathon na salle Marcel Yaou ya Cour de cassation. Héritier Mapindemi a pesi bino ba détail. Nabokambemi ya président Dieudonné Kamuleta Badibanga, Cour constitutionnelle, Batretaki na semaine ya le 19, kino le 23 février 2024, 407 dossiers ya ba contentieux électoraux pour la législative nationale. Bouina chambre unique na ba audience publique marathon oyo ebande kosalema na salle Marcel Yaou ya Cour ya cassation. Ba dossier ya ba contestation ya ba résultat provisoire oyo ezalaki publié et pa ya commission électorale nationale indépendante. Ezalaki mingi penza ya 14 provinces ezalaki traité 4 na yango ba province ici ya demandement ya Grand Bandundu, espace Kasai, Chopo, Grand Équateur, Congo central, pe province ya Chopo. Kana Kasai kuna na DKC oyo azalaki proclamé et pa ya seni Bokele Djema ye asalaki objet ya ba chapelet ya ba recours na contestation. Mais na avis ya ministère public ba requête nyonso ezalaki déclaré soit irrécevable soit non fondée. Na province ya Kasai central na ville ya Kananga, ministère public a recommandé na cour constitutionnelle a rejeté recours ya madame Denise Dissochoa. Na Kasai oriental, requête mon côté ya IDPS Tshisekedi et convaincre organe ya loi Pambate ezali déclaré irrécevable. Na province ya Congo central, ba requête ya Kiakwama, Kiakiziki, Atuma Tubwana, Albert Puela, Ebongo Eva Mwakasa, boye avis ya organe de la loi, ba déclaré yango recevable kasi ezali non fondé. Na Grand Bandundu kuna haute cour a examinaki 44 recours pour la province ya Kwango et Zalaki 66. Boye pour na Maïndombe, ministère public a estimé que Ezalaki Bongo déclaré non fondé. Ba recours ya ex-député national pe ancien ministre ya environnement Mwanamboka Didas Pembe pour la circonscription électorale ya Mouchi. Boye ba estima ki le sous irrécevable. Requête ya Matadiwamba Kanda Muntu oyo abande ko contester ba résultat Ezalaki proclamé et pa ya seni na Kenge. Boye na Oshwe kuna Willy Makiashi yepe a convaincu ki ministère public te na Oshwe ba rejeta ki dossier na ye na Maniema. Haute cour a examiné 24 dossiers Mobimba pour une élection. Il y a ancien ministre ya transport Matata Ponyo Kalumba Mwanangongo ezalaki objet ya ba chapelet ya ba contestation mingi penza ya Daniel Mwananteba Asumani Amani Mbaluku Sefu pe nyonso ezalaki déclaré irrécevable et pas ya ministère public. Na Kindu, ministère public a recommandé na cour aïba ko rejeter requête ya Pascal Omana Bitika oyo azali ko contester élection ya ancien premier ministre et sénateur Matata Ponyo. Kozongela Grand Bandundu, cour constitutionnelle a se penchaki na 65 affaires pour la province ya Kwilu.
qu'on a coup de tonnerre. Une fois, ministère public a trouvé fondé, boye susceptible, ya kozwa gain de cause. Requête ya Moussaga Fassou, ya IDPS Tshisekedi, contre Fumani, Gimandi, ya AAAC, na Gungu, boye na Idiofa, organe ya loi, amoni ke azali convaincu la recours ya Hugues Pouloussou, ya AAUNC, pe asingi na cour constitutionnelle, aïba na ko déclaré yango recevable et puis fondé na province ya Mongala kuna organe ya loi a recommandé rejet ya recours ya Maluku Pombi contre Sakombi Molendo na Lisala na Nord Ubangi 15 affaires ezalaki traité et pas ya cour constitutionnelle boyi ezalaki mingi lokola saga familiale Nagbadolite par exemple Mobutu Giala Kassa YADA TDC yé a contesté élection ya Dongo yé Mobutu ya MLC Siswa Nzapagba yé a introduit requête kaka ndenge moko na Mbongo Mobutu Yango a sollicité na haute cour baye bana ko annuler ba résultat oyo ezalaki rendu public et pas ya seni nzokande na circonscription oyo kaka Kengo Wadondo Marie-Claire ya UDPS Kibasa yépe a kutanaki na ba contestation mibale ezalaki déposé Mosusu epai ya Gbandio Mbunga Betato ya ensemble ya Moïse Katumbi po Mosusu ezalaki epai ya Kwale Konzoli ya MLC. Kasina avis ya ministère public ba requête nyonso esengeli ba déclaré yango irrecevable pe non fondé. Kasina avis ya ministère public alobi ba requête oyo soit ba déclaré yango irrecevable soit non fondé. Pona oyo etali province ya Lomami, cour constitutionnelle a traité qui 23 recours, boye une dizaine ya ba contestation et élection ya Lumanu, Mulenda, Bwana Sefu, oyo azalaki proclamé élu à titre provisoire et pas ya Seni na territoire ya Kabinda. Ministère public a balayé qui ba propos nyonso pe asengi na haute cour aïba na ko déclarer yango soit irrecevable soit non fondé. Pona Sid Ubangi na Bujala, MLC andimaki ko désister pe ko retirer requête oyo batiaki contre Seni P-Code na Libenge. Ministère public a estimé que non fondé ba requête ya Dibandi Nzondomio kuna na Chopo organe ya loi a proposé na haute cour a rejeté ba recours nyonso contre élection ya F Bazaï Bamasoudi Bosimba ke cour constitutionnelle a rendre public ba décision définitive le 23 mars ezali koya. La gloire religion Bosimba que dimanche 25 février nde ezalaki clôture ya tout premier séminaire biblique oyo ezalaki organisé na culte francophone ya paroisse Lembagaro ya Kisanso héritier Mapindemi la Dilando. Et bandaki mokolo ya lundi 19 février et outi koleka premier séminaire biblique ya culte francophone ya paroisse CAC Lembagar 1 na commune ya Kisenso. Yango ezalaki bongo clôturé dimanche 25 février 2024 na culte d'action de grâce oyo esalemaki na occasion. Orateur ezalaki révérend Philomène Umba ye autaki na paroisse francophone ya Matadi pour na animer pendant une semaine séminaire oyo. Thème yango ezalaki malgré la loi le ciel peut tout changer malgré Mobeko Kasilola et Koki Kobongo la makambo nyonso. Boye l'homme de Dieu a révélé qui message na ye attiré ki yango na livre ya Esther chapitre 4 verset 16 à 5 P1 verset 2 alobela ki pe épître ya Paul et pa ya ba Galate na mokanda ya Galate chapitre 5 verset 1 à 2 alobela ki ba signe du temps oyo ezali bongo parmi ba délivrance mosusu oyo ezali projet monene ya Nzambe pona ba chrétien na arrivé ya Jésus-Christ asalaki bongo na ba oyo akomisi bango ba héritier ba ye kosilisa contestation ndenge pasteur Umba asoulignaki na mbula makasi ebandai kobeta ba applaudissement ba fidèle ezalaki vraiment au rendez-vous oyo bayaki ebele pona circonstance pe bazalaki ba invité ya ndenge na ndenge bayaki pe bayambamaki kitoko pona koyoka message après prédication elandisamaki na mot de circonstance ya évangéliste itinérant honorable Neron Mbungu ye encourageaki ba frère pe ba sœur oyo bayaki na culte oyo ezali ko exister paroisse oyo depuis 1984 na ngambo mosusu a félicitaki pe a remerciaki révérend Philemon Umba pona ko animer na ndenge ya malamu séminaire oyo et se clôturer na ndenge ya Sengo Makasi mokolo ya dimanche 25 février. Deuxième séminaire ya culte oyo ekosali mabongo na temple oyo na paroisse nouvellement acquise
oyo misala ezali kosalema. Bosimbake intervenant na deuxième position, président général ya balaïque ya 18e CAC ye abengisamaki na célébration pe alobi azalaki honoré po ete azalaki invité na séminaire oyo ya makasi eyoki inauguré elan mosusu na ndenge na ye. Alobi ezali défi pe détermination ya komona peuple ko réaliser rêve na bango pe ba ambition ya makasi. A profitaki na occasion oyo diacre Claude Mbumba Mabika ye a promettre soutien ya makasi na laïka communautaire oyo bongo azali ko diriger yango pourvu que gloire eyeba na kopesama epai ya Nzambe ndenge a précisaki premier diacre ya communauté membre ya église du Christ au Congo ye ashitaki na kotondaka ba principe sacro-saint Dieu d'abord avant toute chose. Troisième et dernier intervenant ezalaki bongo ingénieur Marc Hulot ye a félicité culte oyo francophone ya Lembagar 1 na ndenge bauti ko totaliser 40 ans d'existence. Coordonnateur ya ba paroisse culte francophone protestant ya CAC a reconnaître que numériquement Lembagar 1 bango baye na troisième position na Kinshasa après PFK ya église du Rocher. Culte oyo et marquaki bongo clôture ya premier séminaire biblique oyo ezalaki organisé na culte francophone ya Lembagar 1 et connaîtra qui peut présente ya délégation moko ya makasi ya honorable Neron Bungumbungu pe ba personnalité mosusu oyo basukisaki nyonso na prière ya révérend Jean Lelo ou azali coordonnateur ya district ecclésiastique Kin Central pe pasteur titulaire ya paroisse oyo tuti kotangela bino na micro ya Info Lingala boyo ka ba pasteur ndenge balobaki atako lubeko ezali atako bipekiselo ezali kasi lola ekoki kofungwama mpona baoyo baza ya Nzambe ya tanke bana Nzambe tobangaka bipekiselo te tobangaka baobstacle te wana toyebi ete Nzambe aza elongo na biso elonga mpe eza na ngambo na biso bibelongolo tozala awa na Lembagar autour ya mama ya likambo tobengi atako mobeko ezali lola ekoki kofungwama na ntina ete esala biso bolamu mpe makambo ebongwana tomonaki yango na nzela ya Esther mpe Mardoche makambo oyelaki bango kasi na ngolo ya Nzambe balongaki donc toyebisi bato bilakeli mabe mpe makambo ndenge na ndenge kokosalema kasi soki kondima ezali lola eza kofungwama. Bon, Ekabola quartier Kayolo na Kimbantseke na Njili quartier 11 eza ya kobeba makasi population asa konyoko na ndenge ya mukete héritier mapindemi Yannick Musiteki. Population avandi na quartier Kayolo na commune ya Kimbanseke elongo na oyo bavandi na Njili quartier 11 pont oyo bozali komona yangonde eservaka bango po na kosala ba navette de part et d'autre kasi etana yango ezali vraiment malamu te bino moko botala awa moto akoki kokatisa ndenge nini même bana oyo balukaka nzela yango po na kokende kelasi ezalaka vraiment danger etana yango ezali kosenga babongisa yango batonga pomoko ya kitoko oyo ekoki ko servir population na ndenge ya malamu pamba te ba risque ya boye botela bino moko bato ndenge bazali kokatisa na keba na passage ba reporter ya Info Lingala journal ya peuple boka population ndenge alobi babongisa siko yo bonga eza ligne principale ko kende ko longwa ko to so ke tinjili mbala mako so batu bacha prince bako chape prince to ke mo mutu ka peto so mata metala ndenge to so taboye moye ko lobeza te papa tatu zo tambula samba saki mawa bachela biso pont ya sika Nzambe pambula oya ko kanisa biso makanisa ndenge wana abongisila biso place yo papa tozana souffrance adona ngambo njili ngambo wana ngambo kingasani eza diosomo principal e bani bana pomme si route mokali eza nzela mo bakotya ngo makadama munene tomona na bakulumba bakotya makadama nzela miki tomona bakimbanse bakasa bakadama limete pourquoi biso ana njili na nchangu dioso munene banda pomme si route mokali basali biso prince munene babongisi biso pont oyo ba mama balelaka awa bakuluna awa ko agresser ba mama tina moi tina butu tala pont tala nzela mukebo moi bato balekeza te tobanzi ke ba autorité pe bato nyonso ya bonne volonté ba koki kosunga population ya quartier Kayolo na commune ya Kimbanseke pe ya Njili quartier 11 po na kobongisa pont oyo enfin ke et permettre bango ba katisaka esika na esika na ndenge ya malamu population abika atakobika po ba risque ya boye ezali malamu te moto akoki kokweya na esika oyo na biloko na ye oyo akoki komema ekozala malamu te.
Érosion ezokonyokolo makasi population ya badara kuna na commune ya Nsele bandaku ebele esi ebukani ba des reporters ya info lingala babeta kitur kuna héritier mapindemi Yannick Musiteke. likambo etali érosion na ville ya Kinshasa bisika ebele bazali konyokwama bazali kotalela kaka gouvernement ya République démocratique du Congo po bayeba na kosala bango eloko awa toza na quartier Kimbondo na commune ya Mongafula botala bino moko érosion ndenge elia pe ezali ko continuer kolia bato batondisami na pasi pe mawa misu na bango ezali kaka epai ya ba autorité eza kaka na Kimbondo na Mongafula te même na champ de tir na commune ya Ngalema pe bisika ebele na quartier Ngomba Kikusa epai wapi population basangani bateleli gouvernement balobi esengeli vraiment basala quelque chose pona ndambu ya bandaku oyo etikali nzoka nde mingi pe babungisa bandeko kaka na likambo etali kozanga banzela liwa ekotela bango ba reporter ya info lingala journal ya peuple babetaki tour kuna boyoka population ndenge azali kolela cette érosion oyo ekomi à quelques mètres ya route nationale érosion au place euti kuna bandaku to perdre balopangu batu bakufi ba makambo ebele salami kuna na se bato baza na se kuna baza kolela ba eloko biso to sengi na bakonzi bo soutenir biso kaka libulu ngala utolongola zemi na ngata mbule panjani awa koto ngambu ngamba na ko tika ngabwe na kaita ngabwe na bota na terrasse nakokende par 4 chemins te nakende kotoke epai ya bato sans pour autant kotoke epai ya baoyo batelemisi biso awa érosion oyo elekeli biso ebandaki muke na maboko kaka tozobunda po ebonga mais lere bokobunda bosali cotisation to basaki to banini na basalaire maigre toza nango okomona pe mbule eye memi biloko nyonso donc to dépenser jusqu'à tel point que tozo kokape lisusu kokotize po tofinika libulu ezneti biso moyen to déplacer ezate tala ba age tokomi na bango na okende kofutela wapi na mbongo nini alors odieke na kende kofutela basunga biso bakundela biso mwa oyo batia biso ata mwa terrasse mai ekende pona ko accéder ko kenda ta musala tout un problème soki ka mbule beti moyen to longwa awa ko kende na bisika tozo sala tozo beta ta ba 2 semaines na bandako kuna pe absence okebo bakati lisusu mbongo souffrance sur souffrance mon frère na ebite soki bakoyokela biso na oyo muke oyo lieke baya kokunda biso na ba cercueil ya bien na ba cortège ya banini malamu baya ko mbongo wana baya kosunga biso na yango quartier na biso ya Ngomba Kikusa donc champ de tir ezana nzela te champ de tir ezana ba problème sérieux na banzi boki ndenge bandeko balobi to na maite toza na courant te toza na érosion toza na nzela ko bimate na sina loba la fois passé que ceux qui to bakangi quand tokoza na place à kobimela te yango tozali kolele pa ya président de la république ayokela biso mawa tobanzi kembela ya population ya Kimbondo Ngomba Kikusa champ de tir nangali mape na Mongafula eyokani epai ya ba autorité bakosala makasi pona kosala misala enfin que érosion oyo ezali kolia bandako na bango lokola ndenge bazali kolia nguba eyeba na kosila pe population avanda na kimia. La reporter ya info lingala ba kutana kina sapeur d'état Papa Griffe na séance ya répétition na ye elongo na orchestre na ye boyoka message apesi na micro ya héritier mapine mipe Igor Ntingi. On a invité Bino pour que tous préparer States, tous préparer États-Unis. Bamonaki neni nazwaki trophée kotokuna. Alors tous en la préparation il faut tous onga, mais ensemble avec l'orchestre, c'est-à-dire il faut tout beta na Texas, na Atlanta et puis tout beta na Atlanta. Donc tous préparer pour que tout se rendre kotokuna. Mais dans l'entretemps, lobby déjà nous rendre hommage pas à Chara Congo. Batebele bae baraté artiste à danger artiste à danger et uta tango papa Wemba marai na Jangubal
ngana bango simbarate quoi, simbarate pour ngane mutu na fondango. Ndabanda changa mbongo dans la télévision tchala mwana. Puis bayebi babanda benge Chaka Zulu. Ndenga na yebisaki non. Pourquoi pas toper ça honneur na Congo bengo Chaka Congo. Donc le petit kala azalaka pena pire vienanga. Et puis excellence Adolphe Muzi Tumbo Théâtre. Après ça un espace na RTVS 1 til le Zali. Ngana salara avant et à sali après. Et là le 2 le 3 donc samedi dimanche tous en a 7e rue na place commerciale. Et puis chaque mardi tous a et pas Alain Carré, toi format Samuel Eto'o quoi. Donc tous a chez tout va nous répéter à chaque mardi. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse pour na année 2024 azo présenter le meilleur na ba client na nyonso. Bonne année na CAA Fumu ya Mapata. Année 2024 bandi, Mose Pelisi, compagnie africaine d'aviation CAA aye na bon pikili kinyoso kobesa matondo accenti toi sakidila. Merci na ba passager na nyonso pour la confiance pour pesa qui est. Ya ko accompagner bino année 2023 mobimba CAA compagnie ya Banamboka na même occasion aye ko présenter na bino nyonso ba meilleure veille à prospérité. Bonheur et longévité pour la nouvelle année 2024. CAA leader dans ma partie à RDC. A offre Kibino sécurité peut bien-être. Chaque fois vous allez commander à bord, il y a un avion luxueux na ye, bon c'est pe la qui na ba service nyoso CAA pesa Kibino. Na boyelo kolambula sike bandi. CAA kadi lisusu ko améliorer qualité ba service na ye pour na ko sepelisa bino ndenge mesala ko sala yango tango nyoso. Toutefois, pour na kosala ete mosala na ezala lisusu kitoko, CAA atikali ouverte pe disponible na ba remarque pe ba suggestion na bino nyonso. Ah, CAA Mosepelisi 2024, CPLAS na CPLAS à l'infini, CPLAS. Kolanda kibongo ya Mikel Bristo toto poursuivre basango na biso na oyo etali bongo bokolongono ya nzoto lelo rédaction ya info lingala elobeli bino bisapu tope ba fleur ya ngai ya rouge. Korosol tope mundenge ezali fruit moko kitoko kasi ba fei nango ezali penza kitoko koleka pamba te eposedaka ba propriété médicinale oyo ekamwisaka ba fei ya mundenge etretaka pe eprevenaka variété ya ba problème ya santé depuis banvula ebele ya ba étude esalemi etalisi ke ba fei ya korosol ezali makasi mingi pambate elitaka contre ba cellules cancéreuses yango stimulaka système immunitaire esilisaka rhume kosu asthme grippe epesaka kimia et calmaka système nerveux et amélioraka tension artérielle et amélioraka motema et silisaka dépression et amélioraka prostate et ça anticancéreux pe et silisaka cancer okomela yango ndenge nini isifi kaka ozwa sifei ya mundenge to ya korosol otie yango na 1 litre ya mai otokisi yango makasi obandi komela verre moko na tongo na midi pe na pokwa pendant 15 jours. Keba koleksa 15 jours te pour oko provoquer crise na niveau ya foie. Pona kozala a bonne santé eloko ya kolia eza se moko potopoto Protivap. Ah merci! Yabouine! Bana nyoso baza kuringa. À la prochaine! Vous allez quoi, mais Protivap est tonne de protéines et énergie. Ah papa, merci pour les Protivap. C'est bon pour les enfants. Eh Bino, bote la baonine. Bote ma kodona Bino. Mama kanta bomba bonga. Pona bana na yo bakumarukura bana oyo. Faut laisser kabango poto Protivap. Et ça va pota te. Allez, kamata. Bon appétit. Bana nyeso ba yaka Protivap. Ah, sisi kulia ya bango Protivap, bandi badansi na bango ya babebe pro. Tala. Ba
yango chante kitoko ntoto makasi tuka na mbimbi oyo tuka na mbimbi makusa Protivap poto kitoko pona babebe pro. Et là on est ici la capté journal ya peuple pour la peuple yangoyo et comme na suka merci mingi na Nathalie Kaila Kapenda oyo azaki bongo na édition na sima caméra tozalaki na Igor Tingi montage sima maki na Christian Kangebeni Francis Kanzaloko Kapé Fabrice Lundombi journal la peuple pour la peuple ezaka supervisé et pas ya héritier Mapidemi pe coordonné par Stéphane Kande Bandeko Bot Kalamalam au revoir. Bonne année na CAA mfumu ya mapata. Année 2024 bandi, Mose Pelisi, compagnie africaine d'aviation. CAA aye na bon pikili kinyoso, kopesa matondo accenti. Toi sakidila. Merci na ba passager na nyoso pour la confiance bo pesa kiye. Ya ko accompagner bino année 2023 mobimba, CAA compagnie ya bana mboka na même occasion. Aye ko présenter na bino nyoso ba meilleure veille à prospérité. Bonheur pe longévité pour la nouvelle année 2024. CAA leader dans ma partie à RDC. A offre Kibino sécurité peut bien-être. Chaque fois vous allez commander à bord, il y a un avion luxueux naie, bon c'est pela qui n'a pas service ni sur CAA pesa Kibino. Na boelo kolambula sike bandi. CAA kadi lisusu ko améliorer qualité ba service naie pour na ko sepelisa bino ndenge ya mesala ko sala yango tango nyoso. Toutefois, pour na kosala ete mosala na ezala lisusu kitoko, CAA atikali ouverte pe disponible na ba remarque pe ba suggestion na bino nyonso. CAA Mosepelisi 2024, CPLAS na CPLAS à l'infini, CPLAS.